Lelo joyeux anniversaire lelo ya artiste na biso monene na kati ya Kin, Mister Siatul. Ye moko yeyo toza na ye lelo na kati ya Kin Mareke, tofete na ye awa na Kin na confinement. Mais bonjour président. Bonjour. Président, lelo anniversaire na yo oyo babi 8 8. Merci beaucoup. Lelo nabotama le 8 8 na 8 heures na Huilerie. Donc lelo eza jour moko spécial. Eza Nzambe atindaka banzelu na ye mbala moko na mokili. Ngai nazali anzelu ya Nzambe. Yango moni nabotama le 8 8 na 8 heures na Huilerie. Donc voilà, ezo Huilerie wana na mama Yembo. Mama aza kokende kobota, akende mama Yembo, akomi na Huilerie, aboti nga na ba 8 heures 8. Bato bayaki wana mpo basecourir mama bazalaki 8, basi mine. Bazalaki mpe 8? Ah, mibali mpe mine. Bamemaki mama ntina mama Yemo. Bakomaki wana, bakutaki bambeto etikalaki 8. Nde mama ya kozwa mbeto moko parmi ba 8 wana etikalaki. Et puis à chaque fois mama soki balobi kaka likambo tozongisa mwana no mai, aza koloba kaka oui oui, mpo eza ba 8. Nga bazongisanga bamai par erreur ye wana bomwana, bamai nga mai nini bazongisi ngai te. Mais nasepelaka mpo soki mama na ngai te, mbele lelo naza mvi te. Donc aza so na bomoi te. Soki mama azalaki na bomoi, nakanisaka Papa Wemba na liloba wana. Omoni, biso bato tokufela baparent, baorphelin de père et de mère, ezalaka mpasi soki okomi mokolo ya mbotama na yo. Alors lelo nalobaki nakosepela te, nakosepela te mpo nazangi masanga te, mais nakosepela te likolo ya mboka, mpo bakonzi ya mboka balobi bato basepela te, baeglise ezala te. Mpo na ngai nabanda na église, nasambeli, napesi Nzambe merci. Mais na profite na bakonzi ya mboka ndenge batie mesure oyo bato basangana te, esalanga mpe dépense te. Vraiment ekwei na mama moko ya bien. Bakonzi ya mboka, soki bozalaka na baida boye banda kala, tonga tosala badepense ya pamba pamba te. Bafungi babar, mais biso tofetaka mingi na baboite moko spéciale, mpo toza na baninga moko mpe spécial. Donc tozalaka mingi na cité te. Esika wana baboite wana olobi eza fermé. Donc en quelque sorte malheur eza bien. Donc ezaka ya kobenga bato, bazobenga joyeux anniversaire, courage, hein? Merci, eyesukela kaka wana. Donc voilà, nalinga koyamba te. So bino boza wana, eza makambo ya famille na ngai oyo ya privé. Ça va. Président, le temps que na anniversaire na tongaki osepelisa kaka mwa bato mwa na eloko moko ya mokie, le temps que tomoni président de Asiatul. Eloko moko ya moke, nazo remercier kaka bato nyonso oyo basouhaite nga joyeux anniversaire. Omoni bacache-nez oyo nazosenga na leta na biso, ata maladi yango esili, mais bacache-nez faut etikala. Bokotuna ngai etikala pourquoi? Parce que Congolais tokomaki kaka so moto aleki soko à travers bacache-nez, geste wana ebungi, ozomona topemi mwa moke. Donc voilà, moke napesi bino yango wana. Merci beaucoup, nalingi bino mingi. Que Dieu vous bénisse. Amen, frère. Mais moi bato moke obwaka mwa mabanga nde ezalaka mwa. Te, nazobwaka te, mpo moto akabeli ngai te. Obwaka bato so bazosalisa yo. Lelo mokolo na ngai, moto kutu akabeli ngai te, moto akanisi ngai te. Kaka bino moko boyoki Pascal Bomolo. Donc ye kaka moto akanisi ngai, yango napesi ye merci. Mais moto akanisi ngai te. Nayebi biso totambolaka selon liloba ya Nzambe. Nzambe alobaki. Euh, moto soki obeti toilette, moto aboyi kofongolela yo na kati, obeti lisusu, moto yango azali leki na yo, kobenga ye impoli te. Azalaki nani asisa mokumba na ye, bongo ye mpe atikela yo nzela okota. Bino bokoloba: "Ah, mwana wana mokolo azobeta porte ya toilette, azoboya kofongola." Donc voilà, Satula aloba.